Fleuve Congo d'abord, et puis naomona mai na mai, naomona chimie, nakomela biso formule ne moko ya H2O, hydrogène na oxygène, deux hydrogène na oxygène moko. Mais ti lelo hydrogène yango tomona yango te quoi, totanga yango kaka hydrogène. Naomituna question, hydrogène na lingala, eh? Ntsene nayebi kosala tableau périodique na lingala, naotala yango vraiment jour na occasion. Oxygène ezali pema, air oyo esalaka ke na terre tozala en vie, parce que na Mars on dirait oxygène ezalaka te. Siko oxygène yango ezalaka na mai.